accent, c'est bon. Mais on va là, ce parti, Balandi, à Congo Live Télévision, Banapoto, il y a France, il y a Belgique, il y a Royaume-Uni, il y a un abuse toujours. On a pris sa mission, ma suggestion, ma remarque. Les autres, Robert, tu as dit sur la gestion à fonds alloués pour la lutte contre maladie virus Ebola. Boebi, vous avez dans les réseaux sociaux que l'ex-ministre de la Santé, Oli Lunga, Azala qui entendu auditionner pendant 48 heures. Donc, l'élo mardi 17 septembre, nous débattons dans le parquet. D'abord, réaction là, par rapport à l'ex-ministre de la Santé, Oli Lunga, qui a été auditionné pendant près de 48 heures. Lélo, mardi à Lélo, va transférer dans un parquet. Et Sengo, pour Omoni, le cannabis, tomé sala mingi impunité. Tomé sala nabiso. Aux ministres, aux ADG, PDG, aux Mokonzi Kingandi, Banomeo, Yo Omoni et Sika Okomi, Po Osale Lamboka, Omoni Angonda Konayo. Omoni Okoki Kozua, Nayo Mbongo, Nengolingi, Ozui Batu, Otie Bango, Nengolingi. Ozui ba bien oyo ba bengaka bien public o saleli yango na yo ndenge olingi motu akotu na yo eloko aza te ndenge tomesana na biso biso pe ba congolais tomesana komona bango kaka bongo tokomona lelo soki okomi ministre député DG PDG secrétaire général soki kingandi kaka moi mikolo to sepeli komona ya komi mokonzi soki azande kona biso biso nyoso to sepeli boye to kozala na mbongo boye to kokoma na mituka boye to kobanda kokende poto boye to kozala to kobanda kolia malamu to kobanda makambo nyoso kutu soki asali makambo nenge wana de bomoni epeza prêtre bomoni epeza azo sala bien. Donc, famille et biki. Mais na nyonso wana, to bosanaka. Que azan de konabiso, ngai de konaya mwasi, yon de konaya mobali, tata mwasi, na bande komosusu, ne toko sepela. To zo zo apesi biso bambongo, to sombi mami tuka, to sali boy. Mais, si manabiso, 80 millions. Il y a pas congolais. Ils ont pas si. Parce que au babengi ministre national atali mboka mobimba. Yo soki babengi yo ADG, to PDG. Otali makambo ya mboka mobimba. Si ko yo soki okomi wana, e komi kaka yo libota na yo. Li mabumu na bino, na bomo ina bino esili. Peza normal, batu nyoso bamoni yango, peza wana oza prêtre ekutu. Osali makambo normal. Nde makambo tomesana nango. Mbe, nambala oyo, tomoni totozo, tokomi komona, oza la kinganji, osali boye, batu niyo nani. Batu niyo. Malobi, loba nanu likambo boye, osali yango nengeni. Ozwi mbongo ya leta. Osaleli yango nengeni. Oye misabisona. Tolobite ke ozwi. Tolobite ke te. Tolobite ke te. Tolobi ba ye bisibiso ezalaki bo. Oye misabisona. Oye misabisona nu. Ezalaki elekaki nengeni. Yango nde. Makambo ekomeli. Ndeko nabiso mwana mboka Oli Ilunga. Oye ezalaka ministre ya sante. Oye bi likambo yo Ebola. Et mon ici biso passe, si lelo,
tozo mona pasi. Lelo kutu to bandi ko pe mamuke po professeur Muyembe a bandi ko sala donc azo pe sa biso espoir. Doyebi ke sali mbula mobimba ele ki deja mbula. Depuis épidémie, oh, babengi 10e épidémie à Ebola, ezala ki déclaré nambo kanabiso et banda ki kuna na est Beni. Nandenge épidémie ezala ki déclaré, ezala ki voyebi bien ezala ki na gouvernement Chibala, ministre ya santé Oli Lungane ezala ki wana. Mbongo ebimaki, gouvernement bimisi mbongo. Loko les AP question itali sécurité na santé ya mokili mobimba international niveau international ba partenaire ya santé pe babimisi bambongo ebele banque mondiale OMS ba union européenne toyoki babimisa mbongo ebele makasi mais résultat ni épidémie ezo sinate chaque semaine ba mort ba tukaka kokufa chaque semaine ba tukufa mwana mboka Elodie Nakati yote pambate na lobby. Mbongo wana tango banque mondiale to ba organiser ba organisme otangi pesaka. Ya kamba mona kosho li lumbate. Ya kana compte moko ifandi. Pe pona ko débloquer ango, il faut procédure moko isalima. Mais pour nini lelo, la justice mona moko li lunga yinde ba poussi liboso. Pourtant, mbongo wana pone bima. C'est toute une procédure, c'est toute une chaîne. Yango, merci pour la tuna oyebi. Mbongo wana nengi olobi, ezalaka oya mboka na biso, ezala oya ba partenaire pour ebima procédure ezalaka. La procédure wana, il faut qu'on respecte yango. Mais mutu oyo aza responsable numéro 1. Donc patron ya ko déclencher procédure, mécanisme wana ti mbongo ebima. Aza ministre ya santé. Il y a budgeté. Il y a budgeté, budget. Parce qu'il y a une procédure. Oui, mais on va bien dire ordonnateur. Donc, oyo a ko géré en gros. Oyo mouto a ko loba. Ok. Mbongo ebimi 1 million. Toko sala oyo to futa bato bazo sala wana. Oyo toko somba kisi. Oyo toko sala boy. Ezali nde ministre ya santé. Même oyo ya ba partenaire bazo. Pour baza pour pesa et ça peut kaka ministre de la santé donc ministre nde aza coordonnateur ya riposte et ça lokola yo tata na ndako na yo yo papa na ndako na yo avant maman asala eloko il faut yeba pe autoriser avant moi na pe ata za majeur déjà asala il faut autoriser on dirait yo mutu okoloba ni loba ya suka. Et puis okolobango kakate oko il faut yeba mbongo wana ekei wapi ekosala nini pona tina nini nyoso wana yo oserasibre yango kutu avant batuna soki nani kingandi yonde il faut batuna yonde loba sikoyo soki yo ozwaki te soki ezate yo te mutu o salaki kete olobaki ke ba pesa kingandi to esalaki boye loba yango. Bien sûr, azo jour na présomption. Mais nyonso wana oyebi tito koma na niveau wana 4 millions. Komoni soki justice ezwi likambo. Eza po soit plainte ezalaki, soit likambo moko esalamaki te normal. Eza acharnement te. Ekoki kozala acharnement te. Ekoki kozala acharnement te po ba fait ezali comme baloba ka ba fait ezateti mais yo mto ko expliquer ba fait ezali ba fait oyo bazo reprocher ezali bongo justice elanda ka mutu boete ba fait ezali mais ba fait wana ye mto ko loba ngaite to ye mto ko éclairer ko loba te oyo eleka ki boete na ndenge ba fundi ngai na ndenge bino bokaniseni mais ezali loko na ningina loba o ezali mutu ya tolalite tolamuki balobi o ministre ba cité na affaire wana audition et après parquet tolalite tolamuki ezana makambo oyo elekaki liboso
Ebola une année. Pona nini et si l'ité responsabilité na yo eza wapi na mbongo oyo ozwaki. Biso kutu tosengaki, aye bisa aloba pona nini alongola ki muyembe bebe. Donc chercheur à niveau ya muyembe. Bino bosa la coordination botika e pembeni. Or ba épidémie nyonso ele kaki le loto za na 10e oka équateur. Oka ki kwit. Ba épidémie nyonso ele kaki ye kaka. Muyembe wana professeur Muyembe. Mais tuki bokomi kuna bokta la po moni na makamoneti ya Ebola bongo. Participation communautaire o ba bengi ke population musa la population. Et les qui coûte ta ya yo munganga ko pesa kisi. Ponga inde na kosokola maboko. Nga inde na koloba e oyo aza exposé to protégé. Nga inde na koloba to mi donc bisonde to komi batela bisonde to koloba to il faut to observer ma ba menji. Mais yaboya ki yaboya ki nde ko muye mbete. Te yo ka na koba. Biso communauté nde to ko jouer rôle ya makasi. Pembeni na batu oyo ba zoye la biso bakisi ba zoye la biso sa biso ndenge to kosala me yo soki bino na coordination na bino bo tie batu wana bomoni wango na tina makasi te penza zone de santé za wana batu oyo bafuta ka batu bazali me bozwa batu soki bozwi la mango wapi ba yana bambongo po bango nga na lobino kote makambo bazaki koloba o bafundeli batu bazo ya na mbongo na ba sac po bafuta batu sur place alors que système ezali ba zone de santé ezali batu ya province bazali bakoki kofuta kaka eloko muke wana ekoki kosala que baloba ah bongo ba mizu bazo kanisa nini to bwakisi na biso makambo na bango kaka ndenge bazo mona batu ba utambona na bajipi bauti ba mboka boye nyonso wana nani responsable yo mtu bakotuna yo mtu za ni responsable et puis o balobi ke o muye do professeur Muyembe balongola ki azalaki liboso te azalaki liboso ya campagne te tuna bien ya coordination te ya riposte tuna bien kutu na minute o tozoloba mtu o azalaki ko coordonner riposte na Beni kuna lelo aza député. Bon, yebi sanga yo Olanda ki calendrier électoral. Tango wana Ebola eza makasi. Eza ki tanto zana ba election kutu bande kokuna bazala ba vota ki te pona Ebola. Pona Ebola. Me mutu oyo azala ki wana. Mutu oyo ministre atindi a coordonner riposte wana na minute otozolo ba aza député. Bo yebi sanga erni na sala ki musala. Nyonso wana. Biso toza population to il faut toye bango et ça quand même droit na biso soki ministre aza na ye innocent batikaye soki balobi ke azwaki na ye mbongo te kasi batikaye bakotikaye to lingine batikaye soki aza innocent ba classé sans suite mais soki asala ki likambo azwa ki mbongo asala ki boye na boye a subir rigueur ya loi yango kaka nde na likambo ya charnement ezali te likambo o bamoni li mutu ezali te a balandela kaka obotika ba charnement obotika makambo nyonso soki aza inonsa po akozala la pe inonsa batiki ye ba classe sans suite mais soki responsabilité na ezali mais namalobano na kulanda malobano za plus ko incriminé bateau ma coordination et riposte et Ebola du bosopo nani ah pour toyoka qui est belé y a mon alobi que to lali te to la mouki balobi ou ministre répondre to ba poursuivre y est hein ezama kamboele kaki ezambongo ba ebimaki et mon anité misale zaki bon bazolo ba misusu 4 millions de dollars mais au salima la munenge opposer question wana 4 millions de dollars wana à peu près bazolo bela ezambongo gouvernement et bimisaki donc trésor public bon OK bongo oyo banque mondiale et bimisaki to ba partenaire mususu poto yo ki peke makambo mususu peko na niveau kuna esalema ki na ndenge ya
boye nandenge ya ma babenga nini ya mayuya nandenge ya mayuya en complicité na bato oyo. Donc yo pongo koti sa dossier que ba partenaire ba organisme et pesa ki misolo oyo parce que dossier toza nongi za mbongo ya l'état à 4 millions yo pongo koti sa dossier ya kasi kutu il faut procureur près la cour de cassation. Soki azol batou soki ba akoyo ke la biso atunango pombongo par exemple ya banque mondiale eza l'état gouvernement na mboka na biso mutu ekozongi sango eza la kambongo ya kopesa ofelete eza la kambongo l'état zongi saka donc trésor public ba sa ile misalati er ba érigé ba ba centre de traitement ya lutte contre Ebola eza mbongo te oui mais ba loba ke eza la ki autant. Et ça, qui moussala boye, si la ki wana, to fouti boye na boye, yango kakande bazo sengat. Mais opo oyo wana, to mwindo an bambongo wana, po e bima, e zaka procedure makasi kole kayambo kanabiso. Oyo trésor e bimisi. Mais to yo ki ke, ba avis de non-objection, o ba benga ka avis de non-objection, ça veut dire que Banque mondiale et lobby, ok, to autorise. To boite ke mbongo e bimate to autorise e bimaki na ndenge o ngai na ebite batu mtusu nde ba yo monaki papa nga to yo kika na lisolo ba betelo lisolo na yo ki pe na lobby ke nga pe na yo kaki bongo pona nini ba tanga kaka ye baza ba isa ba tu ebele ba ministre ebele ba bimisa ki ba mbongo na ka ya ba partenaire pona nini o ya monique eza bongo te de toute façon ngai biso te entendre. Mais il faut mbongo wana oyo ya Banque mondiale par exemple pe batuna so ki ebimi normalement et sali pe musala nde konanga ya ta yo moko bakanga ye pona nini batika ye mais so ki ke ebimi na ndenge ya mayuya to boye na boye poto yo ki pe bele batu biso tozala kana numero verte. Yo oza kuna oza na kabine, oyebite ke batu bamoni kingandi akoti jour oyo ozo sala demission, aza mutu soki ya organisme partenaire kingandi akoti, aye ko sala nini wana azo salisa yo, yo mutu organisme, oko zala ndenge nini omikuti na birwa miso osalisa ye ko kangabisa kana yo. Ba, makamona nyoso, eza ba nimero mutu abengi alingi batanga ete. Alobi pe kombo na ete. Me alobi tala boe to moni mutute laza ya organisme boe Banque mondiale to boe to partenaire kingandi akoti asolo laka boe na ministre soki boe. Alobi ango. Bon, bon, biso siko ya biso nini. To lobi kakake babengi to zui apel. Ah, ezande bongo. To suki sa na kampanye o lanse. Na lopoto balobi agissons pour la sécurité des patients. Motivation à campagne wana. Objectif na ngo ezali na beaucoup c'est. Merci beaucoup ndeko. Motivation à campagne wana za potolembi. Tolembi penza tolembi batu kokufa. Soki oke mama ye moke hôpital ya Kitambo Njili tous les jours batu kokufa. Neti bangungi. Mais kaka ka okende samedi, vendredi, samedi, dimanche, kinkole, cité, soki o babenga nini, cimetière na bangwana, nécropole entre ciel et terre, et o yabatu ya mbongwana, okomon nandenge bibembe bazo kundango nandenge ya mukete. Batuana nyonso, oyo bazo kufa. Bazo kufa na maladie ya nzambe te. Que oh non mutu abeli kaka boe normal akufi ebele bazo kufa okomona bayambie mabe akufi baboyi koyamba ye na hopital pombongo ezate akufi basali operation o batiki soki ba singa na kati esali complication akufi bapesi ekisi boe aza diabetique bapesi perfusion batala kinini te akufi. Et donc makambo aboti na césarienne ba salier baboti malamute akufi 80% ya ba mort wana eza évitable donc eza oyo to koki ko
éviter et pour prévenir paix, oui. Ce qui que balobi sécurité ou babengi sécurité des patients. Ça veut dire quoi? Obeli au quai hôpital ozui ba soin malamu. Ba zui yo attend. Ba pesi ozala na mbongo ozala na mbongo te. La budget à combien? Et toyo kanati. O ozala soki nani ba pesi ba kisi ya bien. Yango wana babengi sécurité des patients. Mais eloko tozo mona oyo yo lobi budget à combien? Eza pasi. Soki oza na mbongo te, o babengi paiement direct ya soin de santé. Ezo nde ezo bomisa biso. Po bato bazo kufa wana mingi baza babola. To awa to lo baboye yo nanga toza babola. Po soki tozwi malade nzambe alekisa musika, malade kaka moko ya makasi. Toko koko kako ba famille ekote kama pango po bazwa biso soin de santé mais ero na minute yo so ki mwana ya premier ministre to mwana ya ministre mwana député to ministre moko azwi malade ba komema ye na diamant semka so ki nini wana en attendant bazwe la ye avion akende poto nde makambo tozo vivre wana. Inégalité y a accès aux soins de santé eza makasi okozo a soins de santé soki oza kingandi soki oza kaka mutu oyo okozo a soins de santé a qualité te bakota la yo kaka boye kutu ozo kota bazota la kaba infirmier okokuta ya zo lia na ye azeli ataka ataso ki kana yo eza yochande ngeni bazota la yo kaka mais soki aza mwana ya ministre to soki aza ministre ye moko okomona hôpital mobimba ekoningana na médecin directeur soki azali banda bakobenga epo akota o comprendre donc nyonso wana ezozala donc ba patient o bazana condition wana ya malamu na mbongo batuya kinganzi ministre premier ministre mwana président mwana ya député nde baza privilégié wana mboka nini. Mwana mboka nini omona balobi o poyoza mwana mboka elodi potoko mana oza kokanisa toko mana okay pe na l'hôpitalo ba pe su traitement ba moko isengeli gouvernement ezali ba affecté budget moko ba matisa budget ya santé pendant que période oyo moko ndia mboka aza kota na mambo etali éducation à bana par contre kaba matisa budget ya enseignement et le mois de 8 à 20% poani bolingi bo comment dire poani bolingi bo kozelate mokondia mboka asala programme na ye malembe malembe le lengue singeli parce que na lur boza na ondre boza ko bousculer au monde de konanga na donc budget za pe colossal te mboka na biso eza na nyonso oui bien gote. Mboka na biso tubandi ko babongo lelo tubanda ko banda kala Congo ezali scandale na lopoto to bara to tanga ko na ba géographie na nini scandale to répétaka mais soko tali budget 4 milliards 5 milliards soto ko mo moke to pousi 7 milliards oyebi po na nyo lobi bongo po yo ozotale la budget wana ozotale la budget wana na ndenge nini budget wana nde éducation nde santé nde nini mais oyebi ke o ekotaka na bapoche ya batu ekotaka elekaka na zela wana ya budgete yopozwa ango nga na zwa oyebi se ke yopozwa ango natikala kozwa ango te natikala kozwa mais comment oyebi ke eza na ebele ekotaka na poche ya batu pozo loba avec avec conviction soki lelo oyebi salaire ya ba ministre ezalaka combien ba 12 000 boye. Bon, ce qui est aussi frais à fonctionnement, ce qui est 14, 15 000 boy. Mais, tala kanenge makamoto mona kawat. Ce qui est le mot, comme ministre. Bon, ça, ça a été fait. Et tu peux exemple à Bati Lukobo. Il y a un homme d'affaires, Bandakala. Il y a un homme d'affaires. Il y a un homme d'affaires. Il y a un d'affaires. Il y a un homme d'affaires. Il y a un homme d'affaires. Il y a l'état, il y a la poche, il y a la caisse, il y a l'état. Ya yeah, salang me baza combien? Baza combien? Et bel baza donc oyo okolo bake oyo toyebiye kutu popo batwa ko témoigner abandaka na ye ko teka ba
ba poso ya ya banyama tekeli soki société kingandi ba pesi mongo asali société ba moto asali boeti a créer société boe abandi kozwa mbongo naye malembe malembe ti akomi na bambongo naye wana okoloba ok normal mais lelo tozo mona ndenge nini nde konanga okomona mutu ba nomé kaka lelo lobby 6 mois eza ebele ako tonga bandako ako somba boy ba soin de santé naye poto kaka bana naye balongwe bosangani to to bongisa ba komi na école belge les cartésiens ba komi nani soki na tasok oya ba américain ba komi na école française na mbongo combien poku neza ba 6000 bon on pensait à consom yo otika ko futa ngona université na omobimbate ba 10000 mais a futi ngo c'est ko mbongo wana o monite que soki discipline eza soki tozui pensa oyo babengaka vision o eza accompagné na engagement na ba action que le lo président de la république ala muki ndenge ya sali na makambo ya education oyebi ke moko juro batuna ye que soki ko kokisama alobaka neni andimakate lokola andimakate andimakate lokola andimaka lokola andimite pona nini alobi to bandango mbongo eza na mboka oyo pe akokokisango ndenge moko akokiko sala na sante po eloko eleki sante ezate yo okosala ekonomia mboko kotombolango te ndenge nini na okotombolango ndenge nini na bato baza malade po malade ezaka ke osala na mbete ya hopital kaka nenge toza boye soki psychologiquement oyebite soki mwana abeli to mama za na hopital oko akobimane nini ba stress banini e réduire nini na musala talaka soki olamuki oza bien te ata musala na oko sala ngo bien te wana ezape malade wana ezape malade donc santé ezali eloko ya liboso pe okoki ko soki oza na eta wana rendement na yo e diminuer. Et si olinga ki osala musala l'état azwa mwa taxe po yo osala ki musala to ki osali musala ok na alimentation awa après oleki na alimentation o sombi boye eloko sombi wana l'état azwi TVA nyoso wana po za na bonne santé mais yo soki ostie priorité po za la trois choses oza prioritaire na vie ya mboka santé éducation na justice biloko wana misato soki otie sete nango te ke oloba ke o investir nango oko travailler a perte yango tolobi mokonzi ya mboka akoki pe po toza deja oyebi ke tomesana na ba mikanda ebele na mboka oyo ba document soki otali plan national de développement sanitaire elobi couverture maladie universelle ça veut dire quoi eza depuis 2018 na mususu kutu ezaki 2016 elobi chaque congolais esika nyonso ozali ozala mobola ozala na mbongo ozala mwana ya ministre to ya député ozala mwana ya huissier to ya mama bipupula okozwa soin de santé ya qualité nde document wana elobi mais depuis oyoka baloba pe ba ane di social oso kinini yo mona social yango na ebite peut-être tant yo mona yango mais nga na mona yango te donc nyonso wana ba travailler à perte po ba bosana ko investir na oyo eza ya mutuya. Il y a trois facteurs au tangi, éducation, santé et puis la justice. Alors moi, d'abord, quand Elodie te commis penza na souka maso na biso, elle qui penza elengi, tu co continuons mikolomizali koya liloba souka. Liloba souka, président de la République. Aye ba ke tozo talaye na directeur de cabinet na ye Vital Kamerhe. Po bango balobela biso batia biso bapesa biso ba espoir na ndenge ya mukete. Parce que Vital Kamerhe tango azaki. Donc balobela biso na ndenge ya mukete. Président de la République Félix Antoine Tshisekedi alakisa biso que non mboka na biso tokoki kokoma awa budget kutu 70 milliards soki 80 milliards. De santé, éducation, nyonso wana. Vital Kamerhe kutu azala ki koloba lobi
banana biso il faut bazwa misala soki basili si bazwa misala lié nord na sud est na l'ouest na ouest banzela ezala kitoko nyonso wana tozo talela bango pe tozo zela tomona ngo po ezali possible soki kaka balobi to mitala te totala intérêt na biso te totala mabota na biso te totala 80 millions de Congolais au baza simana biso pe ba construire ba espoir na kati na biso eza possible ndenge kaka bandi éducation tolobi merci toko monango toko vivre ango pe espoir pe hein ezola mais a jouer na nani wana te pona koloba o santé bozela nanu te loka kozela ezate kaka ndenge atelemeli éducation primaire kaka ndenge atelemela santé donc on a lobi couverture maladie universelle na kati ya ba province nyonso il faut tozala na ba hôpitaux ya munene ya référence o soki oza par exemple na Kikwit oza na Pai Kongila okweyi ozwa ba scanner osalango ba sala yo opération ya likolo soki AVC ozwa ki bazwa yo en charge soki oza soki na DKC soki na mwenedi tu to na chilenge soki oza na kabare to walungu to soki ijwi ozwa ba soin de santé oyo eza ya qualité et c'est possible e bandana ye moko akatanzela ya potoke azo kende kuna kozwa ba soin de santé. Ceux qui ont qui causent des soins de santé, ceux qui n'ont pas Saint-Luc et au, ceux qui n'ont Afrique du Sud, ceux qui ont pina ébité, à Katanzela wana. Tout mon aya kende na mama yemo, et c'est qu'abisso nyoso tozo kende. Tona kan kokolo. Tona kan kokolo. Amona, tout mon aya, tout mon a président Vital Kamerhe na ministre, comme on a le ministre de santé, ba kende causent des soins na bango na Njili. Bon, azala qui député, ministre oh ya. Docteur Eteni. Docteur Eteni, azala député. A kende na circonscription na ye azwa ba soin de santé kuna nde tolingi to mona président Félix na madame na ye na mama première dame ba kende hôpital ya Kitambo mama yemo kozwa ba soin de santé ya qualité comme ça biso pe to profiter to ye ba ke souci ezali wana to koloba souci ezali. Mais kolobate ke wana de vrai peuple d'abord o balobi le peuple d'abord yango wana ezate ke bino bozwa na bana na bino na basi na bino bokendaka na hôpital na Paris o bolobi babenga kango check up bake sala toki check up bake soki na Afrique du Sud soki na États-Unis pona ba soins de santé na bango oyu ka mode tete oyu ke na mboka oyo nde konanga eza bato ayo kaka grippe ya une semaine alobi o azui avion na ye akesa la check up batala nyonso o mboka nini wana mboka nini nyonso wana tolingi esila tolingi toye besika don peut-être bakoyeb sabiso te poza makambo ya sécurité il faut pas toyeba esika président de la république akenda ka ba soin de santé mais ezala kana Congo. Et ça la paix na ba nani ya privé te na diamante na SOS te public na nani te na soki semkate ezala mama yemo Njili Kitambo na ba onyoso okoki kotanga yango nde le peuple d'abord. Merci. Soki te ezaka kama solo ya kolalisa biso ba pongi tolingi to banda komona bana ya président to ya ilunga ilunkamba azala te ke o premier ministre na biso ilunga ake soin de santé na poto lisu ezo salamabe ezo aza probleme ya lisu to minu azui avion ake poto ezo makambo ya soni. Il y a son président Bolobi pe na télévision non le premier ministre est allé au soin de santé pour un contrôle de son œil et tout et ça makambo ya soni ya pasi po a wana mboka na biso tozana ba ophtalmologue congolais oyo baza suka tozana ba chirurgien congolais oyo baza suka donc ba yebi bulo tozana ba pédiatre congolais o beza baza ya solo oyo kuto kokende soki okekuto na Afrique du Sud
ok ata na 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 France oh ministre oh auti kolongo ya santé si aza aza médecin ya ya, ya Belgique t a congolais t si aza congolais mais médecin na hôpital munene na Belgique ndenge toyokaki tango bazaki koloba aza médecin mais aza kuna donc aza congolais awa toza na ba congolais na biso ya makasi mais bazo sala na situation nini. Merci beaucoup maman Elodie ozo monaka bazo lukaka o babengi exode bazo lukaka ba kende ata na Afrique du Sud kuna kupe ku babandi ko boma bango ba kende kasoki na France to na Belgique po ba exercer alors que mboka na bango eza na posa na bango ba probleme ya santé eza makasi nyonso wana po ni, po na nini mikonzi na biso ba super citoyen ko po bango bazala ba citoyen lokola yo nanga te bango baza ba peza ba super citoyen ba les citoyen nyonso bango baza na il faut ba kene na poto ba kene na bisika. Merci beaucoup Bolandi mon amboka Elodie vraiment c'est déchaîné zali bongo bolingwaza nango ya Congo hein bolingwaza nango pona ya Congo deja kotinda e alo ba bongo deja kotinda e akata na bongo bomoni a se déchaîner même pas na botela e micro na zui vraiment temps donc merci beaucoup na bino nyonso boza kolanda biso ba na poto ba internaute nyonso bolanda biso. Merci pour notre encouragement, na bino pe ba suggestion. Moi na mboka Elodie to tondio pe botondi. Na tondio pe botondi ndeko Lionel. Ndeko Lionel. OK. Ah. Tokuta ni bongo mbala ya sima.